Merci Matondo Mingi bandeko balandi bonso à 3 fois W radio sans effet.com mes ali wabino Mama Lumière Mama Mwinda Mwangaza Mwakungu Mama Africa Full la source intarissable na kati na 3 fois W radio sans effet.com topesi bino balo sako bipai nyonso bokutami tika ete kimia na mokonzi ebatela bino lelo tozali le 17/8/2017 émission na biso oyo bokolanda yango na Facebook en direct ezali rediffusion te bongo lelo tozali mokolo tolobaka jeudi epai toyaka na ba la voix de son voix mongongo ya bayo oyo basepelaka etombwa na kasi bazali na ndenge etombwama te etombwamaka bongo na kati na radio sans effet.com na Mama Lumière émission ya lelo tokozala penza molai te nazali na bainvité mibale ndenge tolobaki na bino na kati na radio sans effet tochange ndenge ya kosalela mosala po ba émission soki ezali penza pe molai ezali pasi mingi bandeko bazali na Kinshasa balanda biso po tokomi na posa makambo tokoloba na Kinshasa bandeko bazala na makoki ya kotelecharge yango to ya kolanda yango na niveau ya Kinshasa soki l'équipe kilo makasi ezalaka bango pasi koyeba penza kolanda ba émission parce que l'heure est grave tokomi na ngongo esengeli biso so totelema likolo makasi po ete tobeta lisusu sete masolo ya République démocratique du Congo po modele ekokende ekomi penza na besoin ya lisungi ya biso nyonso Matondo Mingi mokolo ya lelo na yambi bongo en tout cas bandeko ya papa na biso ne mwana semi bato babengaka ye mosusu l'homme alobi je veux frapper basusu bakobenga ye Mantesa basusu bakobenga ye l'homme de Mantezolo en tout cas moto na moto apesi ye bakombo na ndenge ne chef spirituel bantu babenge président ya parti politique azalaka penza nani kasi lelo kozala vraiment difficile tosolola masolo na ye nyonso mais tozali quand même na moko ya bakambi na kati na toyebi te parti politique mouvement spirituel ye moko akolimbolela biso tozali na ye oyo aye kopesa penza message oyo ezali lisusu très important ya ne mwana semi a lancé na peuple congolais bongo mokolo ya samedi nde tokoyamba bango toyoka bango penza na bulai tozali pe lisusu na bacombattant ya Bruxelles badelege moko ya bango na kombo ya tribunal populaire bino nyonso boyebi Patrick Chibangu epai wapi ye pe azali na sango ya kopesa na peuple congolais par rapport ya bitumba ndenge ekomi na kati na diaspora balobi pas de makinu pas de musiciens pas de banzonzambi pas de pasitelo pas de parti politique distraction toboyi ezali boni wana ezali basango tokobeta yango mokolo ya lelo pe tokosolola lisusu na papa Patrick Chibangu na mwa mokuse pe lisusu masolo etali ya conclave oyo esalamaki awa na mikili na poto ezali conclave ya pareko ezali conclave ya bacombattant toboni bayimboka pe bazali na besoin ya lilimboli kasi bokolimbisa biso lelo tokozala penza molai te tokozala obe mokuse mokolo ya samedi nde tokoya kolimbola yango na bolai mokolo ya lobi tozali obe na émission tokoloba éducation populaire nakei penza balombango kuna na plateau topesa maloba epai ya papa na biso oyo azali moko ya bakambi ya nde mwana semi papa Ndombasi topesi yo maloba okopesa bayimboka mbote o miyamboli ozali penza nani na kati na parti spirituel to parti politique ya papa nde mwana semi maloba epai na yo matondo kinkuke mama Lumière na radio na biso ndenge oyambi biso lelo na radio na biso sans effet esengo ya mingi bandeko na biso bachere téléspectateur oyo bazolanda biso ngai kombo na ngai Mbuta Ndombasi navandi vraiment na kati ya Belgique naza membre ya BDM donc l'activité BDM za parti politique bundu ya mayala naza pe kesa ya bundu ya Congo oyo ezali nyonso qui englobe tout donc mouvement politico-religieux oyo ekambami na ye moko nkulu wa moyo nlongi ya Congo ne Mwanda Nsemi ngai awa nazali chargé ya communication na kati ya coordination ya Europe na oyo etali parti politique BDM bundu ya mayala nazi kwa côté spirituel na bundu ya kinabi nazali chargé nazali mfumu ya mayala mazikwa donc voilà un peu barol nangai o na jouaka na kati ya mouvement o babengi école supérieure bundu dia Congo naza chargé ya communication na kati ya coordination ya bundu dia mayala BDM na kati ya diaspora Europe et Amérique voilà on a kwa ekoloba madoni
Matondo mingi paina yo papa ndombasi tolandio na kati na boke vivonso kasi tokende mwa lombango po tozali na ngonga mingi te papa ndombasi nalandi ndenge olimboli makambo nyonso mpenza kasi sango oyo kopesa mokolo ya lelo oyo bato nyonso bamoni ndemo na semi asali lisusu appel ndemo na semi akosala vraiment ezali ya nini po bamosusu bakoyeba te ezali appel ya soulèvement populaire ezali appel ya barwandais bakite territoire ezali appel azo revendiquer eloko ndenge basusu bakoloba azo revendiquer mbongo na ye epai na kanambe ezali chantage marche ya liboso ezalaki accompagné na bato ya mapinga ya kanambe bato bamoni yango mwa suspect olandaki mpe bavideo ndenge bandeko ebele balobi biso tozali obe bapandisa yango émission ezalaka mongongo ya baye bazangi mingongo donc bachuchotement ya bato ya sese biso toyaka nango na likolo totomboli mpo bato bazwa mwa mwinda okoloba boni marche wana balobi ezalaki accompagné na bato ya kanambe pe oyo abengisi sikoyo ezali marche to ezali mpenza eloko nini malobi epa na yo matondo mama lumière matondo mingi bandeko na ngai nazozongela lisusu ni mwanda nsemi aza nzongi ya Congo ne makandala donc l'accès enseignant des prêtres et des politiciens c'est un chef spirituel de l'Afrique centrale ya babantu nyonso na yo mama na ngai dommage kaka ke bakongole nde totangaka mingi te parce que mfumu mwanda nsemi abanda mosala na ye depuis 1986 a commis plus de 300 livres akoma livre sacré ya spiritualité négro-africaine akoma ebele nga oyo ezokamwisa ngai na bandi na oyo parce que bato mingi balobaka toujours ke ni mwanda nsemi asengaka bambongo asalaka boye asali na kabila mama ni mwanda nsemi azosenga oyo azosengisa marche te kasi eza soulèvement populaire po tobengana barwande oyo bazosakana na biso banda 2001 oyo bakotisela biso epai ya musée mwana oyo azwa soi-disant mwana azalaka mwana na ye te aza kanambe biso tobengaka Hippolyte Kanambe oyo azosakana esprit ya bacongolais soulèvement populaire l'objectif c'est pour chasser ces imposteurs tobengana bango parce que tozonioka mwa biso nyonso bacongolais toza na pasi oyo deuxième soulèvement populaire ne mwanda nsemi azosenga parce que oyo ale 7 elekaki bolandaki bomonaki mais ezalaki vraiment bosenga ndenge kaka ndenge ne mwanda nsemi asengelaki te parce que ebimaki kaka neti kaka province moko neti moto ebimaki cependant que oyo kaka oyo ne mwanda nsemi azobundela eza mpona république démocratique du Congo avec toutes les provinces comprises. Donc, je vous dis, Kivu, Kasai, Dede Kasai, Katanga, Ozaïr, province dont c'est concerné na bana ya Congo, biso yo bana ya Congo, toujours singa été to foutre batouana to bouter bango dehors, to bouter Kanambe Hippolyte na 3000 Rwandais au bazo sakana biso babisengima na barubero ba bazaye bele électrique, on est bele oyebi bango, Congolais nous sayebi. Mais dommage kaka que les 7 ezalaki vraiment bosenga te oto lingelaki ke to bengana mungu na wana mama olandaki bozolanda ba image omonaki makambo nyonso omoni ke bato bazotelema na bango na babalcon bazokanga bafoto bazofilme ezalaki bosenga mais oyo batelemi na babalcon mais ce sont ces Congolais là biso wana biso nyonso tozosenga ete to libere mboko wana tolongwa na pasi wana pasi oyo bazoko donc to communauté bambwa kutu bien parce que mbwa kutu bien mais dommage que eza kaka mpe bandeko na biso kaka oyo bazingi ye kaka wana bacongolais pire oyo ke bachaîne de l'ennemi bazokoede ye ke basakana na biso bacongolais nyonso c'est de 80 millions babosani na bango bafosse commune babosani bamassacre ya ndenge na ndenge babosani ya bapasi oyo tozomona ndenge baenvahir biso babosani bacongolais bakomi kuti vomi akufa ne nzala na balcon kasi basengi abima mpe topesaki bakondition bima koyiba te koviole te kosala boye te parce que po ozala quand même protégé bosokola mai ya mungu bosala boye parce que Nemwanda Nsemi c'est un chef spirituel d'abord c'est un visionnaire c'est le chef saint de l'Afrique centrale il vous dit des choses que tout ça la soulèvement populaire mais tokokendele nango boye bobima bobange eloko moko te boyiba te ne violez pas ti tokobute mutu wana donc soki tokangi na maboko te donc amikimela na ye
yango wana toujours asengi lisusu deuxième mpo wana ezalaki ekendeki match nil ye moko alobi yango match nil miyambalo il faut 4 bile lundi 21 le 21 tozongeli lisusu bandeko na biso bakongole tozala biso nyonso elongo mpo tobengana monguna bozala na bobangi te bolanda bamakesa bomoni bamakesa baza liboso bolanda bango bamakesa elakisi baadepte ya bundu ya Congo bolanda bango sanki boyiba tito bolanda bango botalela bango mais foko bima en masse yambalo kutalobi 3 millions voire même plus pour vraiment parce que soulèvement maman na Kinshasa wana kaka Kinshasa soki même koto 1 million la fois passée 1 million kokaki te yo moko monaki mais quand on dit soulèvement populaire c'est pas pour une ethnie eza pour la province moko songolo te na Congo wana po Congo eza eloko moko eza eloko yako eza te yako kabola eza eloko moko yango asengaki quand à revenir ya biloko lobike ni mwandansemi ba o mutanani ni mwandansemi mama asala na Kabila te c'est un parlementaire député jusqu'à présent boye biango. Donc il y a un peuple, il y a une partie à battre, il y a des Congolais qui votent. Donc Gaza, il représente Batouana qui votent. Il ne représente pas Kabila, il n'a jamais travaillé avec Kabila. Quand il réclame son argent, il y a indemnisation. Au Parlement, au massacre, il y a 2008, il Congo, Babukaka 700 maisons, Baboma, Badepta Bunda Congo, Babuaka, Bamai, Force commune. Enquête wana eza mone mwanda nsemite mutasali yango meza base institution internationale et ba institution nationale sala ba enquête wana oyo mona ete ni mwanda nsemi asa na raison akenda na parlement bolanda yango a défendant et puis ba alonga yango balobaki ete ba ko indemniser. C'est le gouvernement qui devrait indemniser ba makesa ya bundi ya Congo wana bambongo na uyuka nkaka lobaka ni mwanda sima lobaka ni mwanda sima kambongo pa Kabila te ye Kabila na ni nkaka ko singi mbo c'est eza ba droit na biso ba congolais en tant que congolais mama suko ko buka nganda ko salinga makambo mabe na eketo sambi na yo na gagner mais il faut quand même ko indemniser na c'est ça c'est un peu dommage que basuko diaboliser entre taisa simple à comprendre ni mwanda sima asenga kambongo te asenga na boyoka si boyoka ni mwanda sima ke pa kanambe kuna asenga mbongo. Ils ont droit na biso, ils ont droit na yasenga parce que ils ont qui parlement a décidé qu'il faut gouvernement, faut pas l'État doit dédommager pour batouana ba sombe la bango banda na bango ba famille ba banandeng ba impita ki ba ngo akambebele ndenge ba blessa ki les chefs c'est Afrique centrale ndenge ba kosela ki makambo asana droit mama do alonga ki asana droit ba indemnisation na yiwana mais ils ont que asenga kambongo jamais de la vie et puis asala jamais na kanambe. Voilà, on a Matondo mingi en tout cas papa Ndombasi tolandio na kati na boke vivant sur lelo ezali penza mingi toko beta sete likambo ya appel e bengami lisusu bandeko babima ebele pona papa a précisé bien eza penza likambo ya soulèvement populaire ba Rwandais babima na mboka na biso bakende. Mais papa, et ça problème, il y a sensibilisation, t'es ndenge lobby, il y a peut-être incompréhension, hein. Ce qui bozo les kabozo sembola boy, et ça elo komoko eza malamu kasi likamango ezali ya Congo on mona semi ya zoloba. Mais pour la nini boyo kanyezali tant mususu na bande comme mususu ya ba groupe mususu ndakisa lokola ba parti politique, pour la nini bon bo sanganywa ezali te na ba mouvement mususu ezala kaneti ya résistance ya ba combattant ya ba komonyo so ebenga makao. Et ça te likambo eko salama ne mon assez mais à contacter pe bande comme sous-souté ou bien appelle les autres salamate officiellement na habité les kakapenza boni pona nini makambango ezali ya Congo mais batiki kaka ba matesa bango moko ndenge lobina moi population moke oyo babimaki mais na habité ezali kambo lobi bien ya kosikola mboka ezali te ke bozozo a tenter ya préparation nango makasi o ba uti ko sala kala mingi te bobengi sous le 21 et bobengi yango mbango te le temps bobongisi penza boza sûr que mbalo soki to bimisi bato boye ko simba na ebite koto ya nozolo baboni matondo yaya soki na bengi yo yaya biso to benga yaya elakisi mwana mwasi donc matondo yaya lumière yaya mwinda na sepeli mingi yaya biso tozaba makesa na expliquer na likambo kesa elakisi na français combattant donc yo pe oza kesa parce que oza combattante oza grand kesa donc combattant au singulier babengaki na kikongo kesa
makesa nde pluriel ya bacombattant obe barésistant bato bazobundela mboka na bango na kimosuni mpe na molimo donc biso tobundelaka mboka wana na kimosuni mpe donc physiquement et spirituellement yango babengi kesa donc yo mpe oza combattante donc ezalisi ke yo mpe bomibengaka partir eloki naza kesa donc oza adepte en tant que congolais en tant que combattante oza kesa mama omoni likambo olobi eza motu ya mobilisation na biso sensibilisation mama tokozela mbula nini mpo tosensibilize toza coincé oyebi BDM depuis 2015 tosenga yango depuis 2009 baye koofficialize yango na 2015 BDM et puis marqué ebima mais toujours bakale na bakale donc toza coincé bazo donc toza ndenge nazoloba boye toza traqué na République démocratique du Congo bamakisa baza recherche bamantezolo wana bazola basanga na fils wana na bazosala mosala ya kofundaka place bandeko na biso bavandaka telema bazalaki na kati ya lisanga telema batikala kuna te donc ekomi vraiment bakoma na bango bato ya kanambe bakomi kofunda biso bakomi kofunda bandeko na bango na bandako oyo bacongolais oyo bandeko na bango propre oyo babomba donc bazalaka so na bandako na bango te. C'est pour vous dire que mobilisation est pas si maman tellement que va pesa biso opportunité wana te donc ba radio o ngana zo sepela ce que zo le kana Congo na RDC na biso et aux malamu mingi to le kana même tous les jours parce que tous na médiaté on a donc okolo bali kambo na média kuna te parce que bako kanga soko mikika na radio oyo na etandi ya République démocratique du Congo bakangi radio wana soko mikika na télévision olobi makambo ya BDM bien bundu ya Congo bakangi télévision wana. Donc tozobunda na ba moyen de bord donc ba moyen oyo ti awa na Facebook soko kaboli yango ekozala malamu mingi to panzango po moyen na biso tozobunda kaka yango mais ba kulu na biso o nzambe bakoko na biso o spiritualité na biso tosambela ka oyo ya solo ezotika biso te mais tozobunda kaka na ba moyen de bord wana mobilisation oyo zomona que ça vraiment tellement difficile que on n'arrive même pas à atteindre vraiment le maximum au ya congolais au bazana ba fin fond au bazana ba WhatsApp te au bazana ba Facebook te au bazana ba mboka ba fin fond wana mama beaucoup info donc comme ça di bouche à oreille donc bosali sabiso ndingo tie émission boye mama mwangi sango vraiment biso peut ko mwangi sango na bandeko na biso mais ezala mulai te pour na ba ko télécharger te pour ba vraiment le but oyo toujours luka biso bandeko na biso ba bima le 21 babanga te po ba respecter ba consigne baza na société ba masasi wana eza ba biloko pamba mais ba kozana sima ba banolanda ba makesa mama oyebi engouement ya soulèvement populaire nani zuka oyo peuple a terme Kinshasa wana tuza tuki tokoma 14 millions na ville ya Kinshasa mais kaka lobi ni mwana sema lobi 3 millions donc c'est même pas les deux tiers hein? Ce n'est même pas les deux tiers. Yango asengi bandeko na biso ba comprendre message za pona ko lobi ko na biso ba congolais ko ere ko ki mama bitumba oyo to kozela ka société préparation ni bo luka parce que ba ko tikela biso espace te bo kozela encore 3 ans na mais ba ko liana na bandako ba ko liana na bandako ba bomi mona na bango balie parce que kao oyo za na Congo na ebité soki na mtazoyi ba moté kao eza o batiro mo bazo teka mboka o bakatumbi bazo sala n'importe quoi bazo teka mboka biloko sengi soulèvement populaire bango bazo senga ba ville morte mama si omonango mboka na soki ya solo bazo linga babenga na kanambe est-ce que ne mwana sema sengi les 7 est-ce que vraiment okondima yango ke ba soi-disant ba rasup o soki rasupu o soki ba rassemblement o soki ba opposition ya kedi o ba ya kosenga so ba ville morte na mboka na biso oyo passe za ya mutu nyonso ma fausse commune na Katanga na Kasai ça c'est 80 fausses communes na Kivu kolobate ba extermination moko impossible bozona na mama solo parce que balingi ba Rwanda lingazwa parti moko boye po ba chaba ba juif noir kuna je crois bozona na mama solo mais mboka na biso zokinde ba baso comprendre ngote et puis à cinq soulèvement bo bande mandako mais comment on doit aider un peuple comment pour les Chilombo, on a dit Félix, les incompétents, on a la benga Chilombo, ça la politique, maman. Depuis quand Moïse Katumbi, c'est un politicien depuis quand? Hein? Bateau, tout ça, mais tout passe, ma Congolais, tout Kangi, on a Bruxelles, et vous allez à Mahatro.
vraiment ngana ba combattant mama ba résistant toza place moko je crois aujourd'hui na biso na ba marche na biso ça na Bruxelles toza eloko moko toujours kana ba radio ensemble toujours kana ba YouTube ensemble na bango na ba biso nyonso ba combattant parce que na yebisaki bango pe baza ba makesa parce que biso po to tiango kana langue na biso toza fier ya kutiango na langue na biso kitu tikela ko benga ba combattant ngana ukaza uta kosenga ba combattant ba résistant ba benga ka makesa. Parce que makesa na balangi na biso tokotiango na Swahili tokotiango na Kikongo tokotiango na Lingala tokotiango na Swahili c'est mieux matondo mingi tokotiango na minoko na biso nyonso. Merci mingi elobi nango yo moko papa na biso Ndombasi esengeli mpenza ezala molai te okolimbisa tozokata yo maloba te tozozwa maloba te me tozosala ete ezala mokuse po message eleka. Mais papa Ndombasi okoloba nini na bandeko balobi l'UDPS quand même besoin incontournable parti ezali installé sur toute l'étendue de la République démocratique du Congo kotia bango libanda ya masolo eza vraiment kopesa pasi mingi soki bo associer bango côté soulèvement populaire ekozala vraiment facile kotu wana okorépondre nini Mama IDPS. Est-ce que biso to lobi ke parti oyo ni mwana simi alobi ke parti mais ni mwana simi na mama na ebité soki bato bazola nanga ni mwana simi te ni mwana simi alobaki ke on doit foutre ce canambe de war et après to solo la MRC IDPS boya tout sangana mais à lancer message on a combien de fois mama na 2011 ni mwana simi akekutana na des fins papa na biso Tshisekedi na résidence na ye pour organiser candidat moko na opposition to sangana na opposition to présenter un candidat unique na élection 2011 to zwa Tshisekedi papa ni mwana sima azwa réponse papa Tshisekedi azwangote mais papa ni mwana sima akendeke pana bango nyonso akendeke pana bango tout na ebite soki na abwakisana na abwakisa mutu te na ebite eske bakongole bazo comprendre masolo oyo ni mwana sima apesa bato mbote te ma apesa papa na biso mbote ngana nazwa mbote ya ni mwana simi te ngai marke nazalaka na ye nakenda kuna nakutana na solo na ye nazwa mbote ya papa te tozwaka ngo te mpo mbote wana eza mystique apesa ngo papa Tshisekedi parce que ayebaki mpona kosokola mboka wana na nyonso alobaki kuna mama tozwa ye yano te oyebi yango sikoyo est-ce que toza na ba IDPS te babakisa bakombata oyo baza awa baza na parti nini est-ce que Tshilombo d'abord est-ce que aza populaire encore na IDPS biso tozosenga na ba IDPS tozosenga banda kala tozala bomoko tozobenga papa ni mwana nsemi ndongi ya Kongo azobenga du matin au soir mama donc tobwakisa parti moko te mais tolobi ete totelemi bandeko na biso boya ntango ekoki tosokoli mboka na biso tovandi na table na biso baswahili baluba bakongo bangala tovandi place moko parce qu'il y a une 4 grandes communautés na mboka wana oyo ke tovandi na mesa tosali dialogue propre tozwi transition na biso tosali baélection propre digne de son nom. Voilà, maman. Merci mingi en tout cas, plaisir ezalaki mingi ya koyamba bongo papa na biso Ndombasi moko ya ba kambi na kati na lingumba politico religieux ya ne mwana semi. Appel ezali na date ya le 21 papa sala lisusu appel wana bongo tosuka awa. Le 21 bandeko na biso, le 21 août 2017 bandeko na biso bolandaka biso bajour nyonso tito okoma dimanche parce que tokobandoleka na bamédia mingi d'ailleurs vendredi oyo tozoleka na média na bakombata barésista biso nyonso tokozala elongo na kati ya Bruxelles bandeko na biso bino nyonso bozolanda biso mama soki mama mwinda yaya lumière mama lumière soki akaboli yango kaka ban bandeko na biso botinda yango epa bandeko na biso na RDC bayoka message oyo ya soulèvement parce que mingi mpe baza bien informé te musala ya congolais nyonso bandeko na biso eza musala ya ngai te ya nemwanda nsemi kaka te ya kaka ya province moko te toutes les provinces ya RDC mpo yango nde esali RDC sinon toza RDC te yango nalobi bandeko na biso le 21 biso nyonso na balabala tobima. Merci mingi bandeko bonso bolandi biso boyoki penza appel ya papa Ndombasi ndenge ya sali ya ne mwana semi alobi tobima libanda biso nyonso ezali kama soulèvement populaire po ete ba Rwandais batika mabele na biso en tout cas tokoyamba bango mokolo ya samedi epa yo tokotuna bango ba question nyonso oyo bomituna kalelo ezali juste message à le 21 leka esengeli tokata penza awa po ete ezala molai te. Merci mingi papa na biso Ndombasi bongo tokobenga yo penza libanda ya plateau tokosolola tokosala rendez-vous tokei penza. Merci mingi matondo
nzambe apambola yo tokei kuna totiki yo studio kobimisa papa na biso ndombasi tokobenga ye nsima toye epai na mobundene kolo na kombo ya papa na biso Patrick Chibango. Je crois que appel ya papa ni mwanasemi eyokani congolais nyonso benga bandeko na yo bapoliticien nyonso boyoki oyo akolobeta yoki lisusu te azali te chance ya sika penza epesami tosengi bolimbisi bandeko boko benga biso bozela penza mwa moke boko bebisa penza fichier ya aïe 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 ezali pasi mingi. Voilà, donc papa merci totiki yo bapoliticien nyonso boyoki appel bacombattant barésistant bato nyonso bazalaka wa benga benga na Congo pesa date bandeko tosikola Congo Hippolyte Kanambe akende mokolo ya samedi bozala branché tokoyamba bango tokosola penza na bozindo lelo tosuki awa. Merci mingi papa Dieudonné nde tokutani na nsima merci. Merci matondo mingi bandeko balandi bonso 3x radio sans effet.com ezali wa bino mama lumière mama mwinda mwangaza mwakungu mama Africa full la source intarissable na kati na 3x radio sans effet.com topesi bino balosako bipai nyonso bokutami itika ete kimia na mokonzi ebatela bino lelo tozali le 17/8/2017 émission na biso oyo bokolanda yango na Facebook en direct ezali rediffusion te bongo lelo tozali mokolo tolobaka jeudi epai toyaka na la voix de son voix mongongo ya bayo oyo basepelaka etombwana kasi bazali na ndenge etombwama te etombwamaka bongo na kati na radio sans effet.com na mama lumière émission ya lelo tokozala penza molai te nazali na bainvité mibale ndenge tolobaki na bino na kati na radio sans effet tochange ndenge ya kosalela mosala po baémission soki ezali penza mpe molai ezali pasi mingi bandeko bazali na Kinshasa balanda biso po tokomi na posa makambo tokoloba na Kinshasa bandeko bazala na makoki ya kotelecharge yango to ya kolanda yango na niveau ya Kinshasa soki l'équipe kilo makasi ezalaka bango pasi koyeba penza kolanda ba émission parce que l'heure est grave tokomi na ngongo esengeli biso so totelema likolo makasi po ete tobeta lisusu sete masolo ya République démocratique du Congo po modele ekokende ekomi penza na besoin ya lisungi ya biso nyonso matondo mingi mokolo ya lelo na yambi bongo en tout cas bandeko ya papa na biso ne mwana semi bato babengaka ye mosusu l'homme alobi je veux frapper basusu bakobenga ye Mantesa basusu bakobenga ye l'homme de Mantezolo en tout cas moto na moto apesi ye bakombo na ndenge ne chef spirituel bantu babenge président ya parti politique azalaka penza nani kasi lelo kozala vraiment difficile tosolola masolo na ye nyonso mais tozali quand même na moko ya bakambi na kati na toyebi te parti politique mouvement spirituel ye moko akolimbolela biso tozali na ye oyo aye kopesa penza message oyo ezali lisusu très important ya ne mwana semi a lancé na peuple congolais bongo mokolo ya samedi nde tokoyamba bango toyoka bango penza na bulai tozali pe lisusu na bacombattant ya Bruxelles badelege moko ya bango na kombo ya tribunal populaire bino nyonso boyebi ye Patrick Chibangu epai wapi ye mpe azali na sango ya kopesa na peuple congolais par rapport ya bitumba ndenge ekomi na kati na diaspora balobi pas de makinu pas de musiciens pas de banzonzambi pas de pasitelo pas de parti politique distraction toboyi ezali boni wana ezali basango tokobeta yango mokolo ya lelo mpe tokosolola lisusu na papa Patrick Chibangu na mwa mokuse mpe lisusu masolo etali ya conclave oyo esalamaki awa na mikili na poto ezali conclave ya pareko ezali conclave ya bacombattant toboni bayimboka mpe bazali na besoin ya lilimboli kasi bokolimbisa biso lelo tokozala penza molai te tokozala obe mokuse mokolo ya samedi nde tokoya kolimbola yango na bolai mokolo ya lobi tozali obe na émission tokoloba éducation populaire nakei penza balombango kuna na plateau topesa maloba epai ya papa na biso oyo azali moko ya bakambi ya nde mwana semi papa ndombasi topesi yo maloba okopesa bayimboka mbote o miyamboli ozali penza nani na kati na parti spirituel to parti politique ya papa nde mwana semi maloba epai na yo matondo mama mama Lumière na radio na biso ndenge oyambi biso lelo na radio na biso sans effet esengo ya mingi bandeko na biso bachere téléspectateur oyo bazolanda biso ngai kombo na ngai Mbuta Ndombasi navandi vraiment na kati ya Belgique naza membre ya BDM donc l'activité BDM za parti politique bundu dia mayala naza pe kesa ya bundu dia Congo oyo ezali nyonso qui englobe tout donc mouvement politico-religieux oyo ekambami na ye moko nkulu wa moyo nlongi ya Congo ne Mwanda Nsemi
ngai awa nazali chargé ya communication na kati ya coordination ya Europe na oyo etali parti politique BDM bundu ya mayala naza nazi kwa kote spirituel na bundu ya kinabi nazali chargé nazali mfumu ya mayala mazikwa donc voilà un peu barole nangai o najwaka na kati ya mouvement o babengi école supérieure bundu ya Congo naza chargé ya communication na kati ya coordination ya bundu ya mayala BDM na kati ya diaspora Europe et Amérique. Voilà ona kwa ekoloba madoni Matondo mingi epai na yo papa Ndombasi tolandi na kati na boke vivanson kasi tokende mwa lombango po tozali na ngonga mingi te papa Ndombasi nalandi ndenge olimboli makambo nyonso penza kasi sango oyo kopesa mokolo ya lelo oyo bato nyonso bamoni ne monasemi asali lisusu appel ne monasemi akosala vraiment ezali ya nini po bamosusu bakoyeba te ezali appel ya soulèvement populaire ezali appel ya Rwandais ba quitter territoire ezali appel azo revendiquer eloko ndenge basusu bakoloba azo revendiquer mbongo na ye epai na Kanambe ezali chantage marche ya liboso ezalaki accompagné na bato ya mapinga ya Kanambe bato bamoni yango mwa suspect olandaki mpe bavideo ndenge bandeko ebele balobi biso tozali obe bapandisa yango émission ezalaka mongongo ya baye bazangi mingongo donc bachuchotement ya bato ya sese biso toyaka nango na likolo totomboli mpo bato bazwa mwa mwinda okoloba boni marche wana balobi ezalaki accompagné na bato ya Kanambe pe oyo abengisi sikoyo ezali marche to ezali penza eloko nini malobi epa na yo matondo mama lumière matondo mingi bandeko na ngai na zozongela lisusu ni mwanda nsemi aza nzongi ya Congo ne makandala donc l'accès enseignant des prêtres et des politiciens c'est un chef spirituel de l'Afrique centrale ya babantu nyonso na yo mama na ngai dommage kaka ke bakongole nde totangaka mingi te parce que mfumu mwanda nsemi abanda mosala na ye depuis 1986 a commis plus de 300 livres akoma livre sacré ya spiritualité négro-africaine akoma ebele nga oyo ezokamwisa ngai na bandi na oyo parce que bato mingi balobaka toujours ke ni mwanda nsemi asengaka bambongo asalaka boye asali na Kabila mama ne mwanda nsemi azosenga oyo azosengisa marche te kasi eza soulèvement populaire po tobengana barwande oyo bazosakana na biso banda 2001 oyo bakotisela biso epai ya musée mwana oyo azwa soi-disant mwana azalaka mwana na ye te aza Kanambe biso tobengaka Hippolyte Kanambe oyo azosakana esprit ya bacongolais soulèvement populaire l'objectif c'est pour chasser ces imposteurs tobengana bango parce que tozonioka mwa biso nyonso bacongolais toza na pasi oyo deuxième soulèvement populaire ne mwanda nsemi azosenga parce que oyo aleset elekaki bolandaki bomonaki mais ezalaki vraiment bosenga ndenge kaka ndenge ne mwanda nsemi asengelaki te parce que ebimaki kaka neti kaka province moko neti moto ebimaki cependant que oyo nkaka oyo ne mwanda nsemi azobundela eza mpona République démocratique du Congo avec toutes les provinces comprises donc soki tozwi bakivu Kasai dede Kasai Katanga Ozaïre province nyonso eza concerné na bana ya Congo biso oyo bana ya Congo tozosenga ete tofutre bato wana tobute bango dehors tobute Kanambe Hippolyte na 3000 Rwandais oyo bazosakana na biso babisengima na barubero baza ebele électrique wana eza ebele oyebi bango Congolais nyonso ayebi mais dommage kaka que les 7 ezalaki vraiment bosenga te oyo tolingelaki ke tobengana monguna wana mama olandaki bozolanda baimage omonaki makambo nyonso omoni ke bato bazotelema na bango na babalcon bazokanga bafoto bazofilme ezalaki mais oyo batelemi na babalcon mais ce sont ces Congolais là biso wana biso nyonso tozosenga ete tolibere mboka wana tolongwa na pasi wana pasi oyo bazokoweni donc tokomi neti bambwa kutu bien parce que mbwa kutu bien mais dommage ke eza kaka mpe bandeko na biso kaka oyo bazingi ye kaka wana bacongolais pire oyo ke bachaîne de l'ennemi bazokoede ye ke basakana na biso bacongolais nyonso c'est de 80 millions
babosani na bango fausse commune, babosani massacre ya ndenge na ndenge, babosani ya bapasi oyo tozomona ndenge baenvahir biso, babosani Congolais bakomi kuti vomi akufa nenzala na balcon, kasi basengi abima mpe topesaki bakondition bima koyiba te koviole te kosala boye te, parce que pour ozala quand même protégé, bosokola maya mungu bosala boye, parce que Nemonasemi c'est un chef spirituel d'abord, c'est un visionnaire, c'est le chef saint de l'Afrique centrale. Il vous dit des choses que tout ça, le soulèvement populaire, mais pour que le nango boye, bobima, bobange, le komokote, boyibate, ne violez pas, tito ko bouté mutuana, donc surtout quand il y a ma côté, donc ami kimira naye. Yango toujours ça a sengi lisusu deuxième pour wana ezalaki ekendeki match nil. Yemuka lobiango, match nil. Miambalo il faut 4 billes le lundi 21. Le 21 tozo ongeli lisusu bandeko na biso ba Congolais tozala biso nyonso elongo poto bengana mungu na bozala na bobangi te bolanda ba makesa bomuni ba makesa bazali boso bolanda bango ba makesa lati ba adepte ya bundu ya Congo bolanda bango santi boyiba tito ke ba bolanda bango botali la bango mais foko bima en masse yambalo kutalobi 3 millions voire même plus pour vraiment parce que soulèvement maman na Kinshasa wana kaka Kinshasa ce qui même coûte 1 million la fois passée 1 million koka quitté yo moko monaki mais quand on dit soulèvement populaire c'est pas pour une ethnie déjà pour la province moko songoloté na Congo wana po Congo eza eloko moko eza eloko yako eza tekito yako kabola eza eloko moko yango asengaki quand à revenir il y a bloko lobike ni mwandansemi ba o mutanani ni mwandansemi mama asala na Kabila te c'est un parlementaire député jusqu'à présent boye biango. Donc il y a un peuple, il y a une partie à battre, il y a des Congolais qui votent. Donc Gaza, il représente Batouana qui votent. Il ne représente pas Kabila, il n'a jamais travaillé avec Kabila. Quand il réclame son argent, il y a une indemnisation. Au Parlement, au Basalaka massacre, il y a 2008, Badepta Bunda Congo, Babukaka 700 maisons, Baboma, Badepta Bunda Congo, Babuakana Bamaï, na force commune. Enquête wana eza mone mwanda nsemi te mutasali yango meza ba institution internationale et puis ba institution nationale sala ba enquête wana oyo mona ete ni mwanda nsemi asa na raison akenda na parlement bolanda yango a défendant et puis ba alonga yango balobaki ete ba ko indemniser. C'est le gouvernement qui devrait indemniser ba makesa ya Burundi ya Congo wana bambongo na uyuka nkaka lobaka ni mwanda nsima lobaka ni mwanda nsima kambongo pa Kabila te ye Kabila na ni nkaka ko sengi mbo c'est ba droit na biso ba Congolais en tant que Congolais mama suko ko buka nganda ko salinga makambo mabe na eketo sambi na yo na gagner mais il faut quand même ko indemniser na c'est ça le simple mais dommage que basuko diaboliser entre temps simple à comprendre ni mwanda nsima asenga kambongo te asenga na boyoka si boyoka ni mwanda nsima ke pa kanambe kuna asenga mbongo. Ils ont droit na biso, ils ont droit na yasenga parce que ils ont qui parlement a décidé qu'il faut gouvernement, faut pas l'État doit dédommager pour batouana ba sombe la bango bandaku na bango ba be ba famille ba banandeng ba impitaki ba ngo makambebele ndenge ba blessa ki les chefs c'est Afrique centrale ndenge ba kosela ki makambo asana droit mama do alonga ki asana droit ba indemnisation na yiwana mais ils ont que asenga kambongo jamais de la vie et puis asala jamais na kanambe. Voilà, on a Matondo mingi en tout cas papa Ndombasi tolandi na kati na boke vivant sur lelo ezali penza mingi toko beta sete likambo ya appel ebengami lisusu bandeko babima ebele pona papa a précisé bien eza penza likambo ya soulèvement populaire ba Rwandais babima na mboka na biso bakende. Mais papa, et ça problème, il y a sensibilisation, t'es ndenge lobby, il y a peut-être incompréhension, hein. Ce qui bozo les kabozo sembola boy, et ça eloko moko eza malamu kasi likamango ezali ya Congo on emana semi azoloba. Mais pour la nini boyo kanyezali tant mususu na bande comme mususu ya ba groupe mususu ndakisa lokola ba parti politique, pour la nini bon bo sanganywa ezali te na ba mouvement mususu ezala kaneti ya résistance ya ba combattant ya ba komonyo so ebenga makao. Et ça te likambo eko salama ne monasemi a contacté pe bandeko mosusu te ou bien appel les osalamate officiellement na ebité les kaka penza boni pona nini makambango ezali ya Congo mais batiki kaka ba matesa bango moko ndenge olobi na mwa population moke oyo babimaki mais na ebité ezali kambo olobi bien ya kosikola mboka
ezali te ke bozozwa tante ya préparation nango makasi oyo bauti kosala kala mingi te bobengi lisu le 21 e bobengi yango mbango te le temps bobongisi mpenza boza sûr ke mbala soki tobimisi bato boye kosimba nayebi te koto wana ozoloba boni matondo yaya soki nabengi oyo yaya biso tobengaka yaya elakisi mwana mwasi donc matondo yaya lumière yaya mwinda na sepeli mingi yaya biso toza bamakesa na explike na likambo kesa elakisi na français combattant donc yo mpe oza kesa parce que oza combattante oza grand kesa donc combattant au singulier babengaka ye na kikongo kesa makesa nde pluriel ya bacombattant obe barésistant bato oyo bazobundela mboka na bango na kimosuni mpe na molimo donc biso tobundelaka mboka wana na kimosuni mpe donc physiquement et spirituellement yango babengi kesa donc yo mpe oza combattante donc ezalisi ke yo mpe bomibengaka partir eloki naza kesa donc oza adepte en tant que congolais en tant que combattante oza kesa mama omoni likambo olobi eza motu ya mobilisation na biso sensibilisation mama tokozela mbula nini mpo tosensibilize toza coincé oyebi BDM depuis 2015 batosenga yango depuis 2009 baye koofficialize yango na 2015 BDM et puis marqué ebima mais toujours bakale na bakale donc toza coincé bazo donc toza ndenge nazoloba boye toza traqué na République démocratique du Congo bamakisa baza recherche bamantezolo wana bazola basanga na fils wana na bazosala mosala ya kofundaka place bandeko na biso bavandaka telema bazalaki na kati ya lisanga telema batikala kuna te donc ekomi vraiment bakoma na bango bato ya kanambe bakomi kofunda biso bakomi kofunda bandeko na bango na bandako oyo bacongolais oyo bandeko na bango propre oyo babomba donc bazalaka so na bandako na bango te. C'est pour vous dire que mobilisation est pas si maman tellement que va pesa biso opportunité wana te donc ba radio oyo ngana zo sepela ce que zo le kana Congo na RDC na biso et ozala malamu mingi to le kana même tous les jours parce que tozana média te una donc okolo balikambo na média kuna te parce que bakokanga soko mikika na radio oyo na etandi ya République démocratique du Congo bakangi radio wana soko mikika na télévision olobi makambo ya BDM bien bundu ya Congo bakangi télévision wana. Donc tozobunda na ba moyen de bord donc ba moyen oyo ti awa na Facebook soko kaboli yango ekozala malamu mingi to panzango po moyen na biso tozobunda kaka yango mais ba kulu na biso oyo nzambe bakoko na biso oyo spiritualité na biso tosambela ka oyo ya solo ezotika biso te mais tozobunda kaka na ba moyen de bord wana mobilisation oyo zomona que ça vraiment tellement difficile que on n'arrive même pas à atteindre vraiment le maximum oyo ya congolais ou bazana ba fin fond ou bazana ba WhatsApp te ou bazana ba Facebook te ou bazana ba mboka ba fin fond wana mama beaucoup info donc comme ça di bouche à oreille donc bosali sabiso ndingo tie émission boye mama mwangi sango vraiment biso peto ko mwangi sango na bandeko na biso mais ezala mulai te pona ba ko télécharger te po baye ba vraiment le but oyo tozoluka biso bandeko na biso ba bima le 21 babanga te po ba respecter ba consigne baza na société ba masasi wana eza ba biloko pamba mais ba kozana sima ba banolanda ba makesa mama oyebi engouement ya soulèvement populaire nani zuka oyo peuple a terme Kinshasa wana tuza suki tokoma 14 millions na ville ya Kinshasa mais kaka lobi ni mwana sema lobi 3 millions donc c'est même pas les deux tiers hein? Ce n'est même pas les deux tiers. Yango asengi bande kona biso ba comprendre message za pona ko lobby kona biso ba congolais ko ere ko ki mama bitumba o to ko zela ka société préparation ni bo luka pati ba ko tikela biso espace te bo zela encore 3 ans na mais ba ko liana na bandako ba ko liana na bandako ba bomi mona na bango allié parce que kao o za na Congo na ebité soki na mtazoyi ba moté kao eza o batiro mo bazo teka mboka o bakatumbi bazo sala n'importe quoi bazo teka mboka biloko sengi soulèvement populaire bango bazo senga ba ville morte mama si o monango mboka na soki ya solo bazo linga babenga na kanambe est-ce que ne mwana sema sengi les 7 est-ce que vraiment o kondima yango ke ba soi-disant ba rasoup o soki rasoup hein o soki ba rassemblement o soki ba opposition ya kedi hein o ba ya ko senga so ba ville morte na mboka na biso o passe za ya mutu nyonso ma fausse commune na Katanga na Kasai ça 80 fausses communes
na Kivu koloba te ba extermination moko impossible bozona na mama solo parce que balingi Rwanda lingazwa parti moko boye po batia ba juif noir kuna je crois bozona na mama solo mais mboka na biso zokende bato bazo comprendre ngote et puis à cinq soulèvement bobanda mandako mais comment on doit aider un peuple comment on a Chilombo, on a dit Félix, les incompétents, on a la benga Chilombo, c'est la politique, maman. Depuis quand Moïse Katumbi, c'est un politicien depuis quand? Hein? Tout ça, tout passe, Congolais, tout Kangi, on a Bruxelles, et vous avez la trop. Vraiment, ba combattant maman ba résistant dans sa place moko je crois aujourd'hui la biso na ba marche na biso ça na Bruxelles tout ça eloko moko toujours le kanaba radio ensemble toujours le kanaba YouTube ensemble na bango na ba biso nyonso ba combattant parce que na yebisa ki bango pe baza ba makesa parce que biso pour to tia moka na langue na biso tout ça fier ya kutia na langue na biso ki to tikela ko benga ba combattant ngana ukaza uta kosenga ba combattant ba résistant ba benga ka makesa. Parce que makesha na balangi na biso tokochango na Swahili tokochango na Kikongo tokochango na Lingala tokochango na Swahili c'est mieux matondo mingi tokotiango na minoko na biso nyonso merci mingi elobi nango yo moko papa na biso Ndombasi esengeli mpenza ezala molai te okolimbisa tozokata yo maloba te tozozwa yo maloba te mais tozosala ete ezala mokuse po message eleka mais papa Ndombasi okoloba nini na bandeko balobi l'UDPS quand même eza incontournable parti ezali installé sur toute l'étendue de la République démocratique du Congo kotia bango libanda ya masolo eza vraiment kopesa pasi mingi soki bo associer bango côté soulèvement populaire ekozala vraiment facile kotu yana okorépondre nini Maman IDPS. Est-ce que biso to lobi ke parti oyo ne mwana simi alobi ke parti mais ne mwana simi na mama na ebité soki bato bazola na ne mwana simi te ne mwana simi alobaki ke on doit foutre ce canambe dehors et après to kosolola MRC IDPS boya to sangana mais à lancer message on a combien de fois mama na 2011 ne mwana simi akekutana na défunt papa na biso Tshisekedi na résidence na ye pour organiser candidat moko na opposition to sangana na opposition to présenter un candidat unique na élection 2011 Tshisekedi papa ne monasi mazwa réponse papa Tshisekedi aswangote mais papa ne monasi makendike pana bango nyonso akendike pana bango tout na ebite soki na abwakisa mutu te na ebite ce que bakongole bazo comprendre masolo oyo ni monasi apesa bato mbote te apesa papa na biso mbote ngana nazwa mbote ya ni monasi mite ngai marke nazalaka na ye nakenda kuna nakutana na solo na ye nazwa mbote ya papa te tozwaka ngo te mpo mbote wana eza mystique apesa ngo papa Tshisekedi parce que ayebaki mpona kosokola mboka wana na nyonso alobaki kuna mama tozwa ye yano te oyebi yango sikoyo est-ce que toza na ba IDPS te babakisa bakombata oyo baza awa baza na parti nini est-ce que Chilombo d'abord est-ce que aza populaire encore na IDPS biso tozosenga na ba IDPS tozosenga banda kala tozala bomoko tozobenga papa ne mwanda nsemi ndongi ya Kongo azobenga du matin au soir mama donc tobwakisa parti moko te mais tolobi ete totelemi bandeko na biso boya ntango ekoki tosokoli mboka na biso tovandi na table na biso baswahili baluba bakongo bangala tovandi place moko parce qu'il y a une 4 grandes communautés na mboka wana oyo ke tovandi na mesa tosali dialogue propre tozwi transition na biso tosali baélection propre digne de son nom. Voilà, maman. Merci mingi en tout cas, plaisir ezalaki mingi ya koyamba bongo papa na biso Ndombasi moko ya ba kambi na kati na lingumba politico religieux ya ne mwana semi appel ezali na date ya le 21 papa sala lisusu appel wana bongo tosuka awa. Le 21 bandeko na biso le 21 août 2017 bandeko na biso bolandaka biso bajour nyonso ti tokokoma dimanche parce tokobandoleka na bamédia mingi d'ailleurs vendredi oyo tozoleka na média na bakombata barésista biso nyonso tokozala elongo na kati ya Bruxelles bandeko na biso bino nyonso bozolanda biso mama soki mama mwinda yaya lumière mama lumière soki akaboli yango kaka ban bandeko na biso botinda yango epa bandeko na biso na RDC bayoka message oyo ya soulèvement parce que mingi mpe baza bien informé te musala ya congolais nyonso bandeko na biso eza musala ya ngai te ya ne mwanda nsemi kaka te
ya kaka ya province moko te toutes les provinces ya RDC po yango nde esali RDC sinon toza RDC te yango ndeko nalobi bandeko na biso le 21 biso nyonso na balabala tobima. Merci mingi bandeko bonso bolandi biso boyoki penza appel ya papa Ndomba ndenge ya sali ya ne mwana semi alobi tobima libanda biso nyonso ezali kama soulèvement populaire po ete ba Rwandais batika mabele na biso en tout cas tokoyamba bango mokolo ya samedi epai oyo tokotuna bango ba question nyonso oyo bomitunaka lelo ezali juste message à le 21 leka esengeli tokata penza awa po ete ezala molai te. Merci mingi papa na biso Ndombasi bongo tokobenga yo penza libanda ya plateau tokosolola tokosala rendez-vous tokei penza. Merci mingi Matondo Nzambe ya pambola.